bango ba na problème bango pareil bango yes bando sala c'est quoi ba pareil ba leader à lelo belé yes zo sala te donc fallait yes na pareil donc fallait composer numéro ça ndemo faut faire yemba onanga a composer pas numéro faire quoi non mais ce que faut finir yes au moins les bois comme la paralysie faire pas on ndemo c'est fallait yemba to bomi mukili ah ça fallait faire ba Caribe so aniati plan moko boye mukili kufi vous voulez a composer pas numéro à faire mais yes carré ok yes peut ça mais bon ce que le bon papa veut être lelo yes nyama zamba akoma nyama mukili ka reba bokola balio baka na zo bali na zona ya Kinshasa te so ina zona ya Kinshasa mfufu batana bandali ba uta nini ba ya yo moko comme ça batu bongo so dans la défaut la ça ba mona ngo ba mesana ngo mais so dans la défaut so bomba ba tu va découvrir zomona la tara batu tikango so suke bo traiter la ko votambula ka bongo ala bi leader mo razo la na modogo abaram moi la lingua la pas au foot la studio ko ti banda 8 était 12 pour que la deuxième année mais leader mnene ko le bateau comme ça va rêver bateau belé c'est l'unique chef d'orchestre depuis la musique congolaise a été musique ti et kokufa a resala makambo ya sali mon côté culture et à risque. Azana na culture à risque. Au chef d'orchestre tout bazana ngote. Azana culture à risque. Au chef d'orchestre toi Congo lelo bazana ngote. Na pas exemple Misa Tumi Balé. Donc à faire Luambo pour OK jazz tout en top. Balingara toujours biso. Il faut moutunio sortir c'était les bandes dans les vides photo ya c'est awa. Akota awa so côté à biso ke mba pana. Luambo ndima culture à risque on a nan. OK c'est biso ke na bon ta ko ngwa ngwa. Deuxième culture à risque na et à risque que Luambo na OK jazz na poto ya kiti Kinshasa a recruter batu OK jazz B. Ba municipal album ba répétera pas Luambo répétera. Ba municipal instrument pa Luambo. Ba municipal album est compliqué pour que compliqué album Luambo municipal na poto. Luambo pa yawa c'est pas un album mango a ce qui va remix ya banzembo a yembi tu banzembo bata OK jazz B yemba ki chef d'orchestre nini ya ko sala ngo. Tala neti papa Luambo na papa Tabule ba eluka tesa na ndako. Papa chéri na président Werason ba eluka achuda aya ko yemba l'orchestre moko. Est-ce que vous comprenez le lendo ni achuda na quartier? Bana King, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokili Mobimba, Cité à Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass, Maranura. Mesdames et messieurs, merci de rester fidèles sur www.afriqueinfo.net. Merci parce que vous êtes toujours là en train de nous soutenir. Tous les amis également de Franck Semaï éparpillés à travers le monde. Nous sommes très reconnaissants par rapport à ce que vous faites pour nous. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, nous sommes venus voir bien sûr un parolier. Nous sommes venus voir un artiste, un compositeur. Autant ma qualité dans le c'est vraiment un artiste. Moi je connais ses œuvres, j'ai écouté ses œuvres et je pense qu'aujourd'hui par rapport à la disparition de Papa Lutumba Rondo Manono, ils appellent à moi obligation de le parce que c'est vrai qu'il montre Papa Lutumba de reconnaître Misala Oya Salaka, mais également parlerons aussi de Papa Alfred Liolo qui également nous a quittés, mais aussi de l'actualité Moussoussou. Au Italie, Mamoussa de Salaka, alors je vais devoir déjà mon invité, il s'appelle Blanchard Moussaka, mais là il a bien un caca savant, Blanchard Moussaka, bonjour. Bonjour mon ami Franck Semaï, moi Kala, tout le monde a Kala. Tout le monde a Kala, tout le monde a Kala, bon. N'arrête Makina. Ah ouais, bonne santé. Santé ça bien, sauf 42 cas qui étaient les gibso. Les gars avaient cas qui étaient bêtis pénal solo, donc ma femme sous moi c'est au boire à l'écolo. Et puis la ra mine sur ba colo non. Tombole le no boire sur mon maison la ra yo. Papa le tomba après 10 ans. Kaki go beta. Après 10 ans. Et mon colon kufa kaki go beta. Bon mon peut jouer avec tant de kaki. Alors parlons. Sauf quand muto atika ki maloba, aïe ça batu maloba na ya suka muto na kufa vae.
mokolo na kokufa kake kobeta e kita chimo lobela bato maloba na ngai nsuka ve Jean-Jean vraiment là ta bando na boke je sera lomo bakanga lismo boye akufa avant le tumba yimte il fallait expliquer biso maloba suka pas dire mbe kita chimo lobela bato maloba na ngai nsuka moto na nga bakata basala monument yango moni bato bakamwa batuna nga mosaka ndeni nini papa lombo batie na guitare. Mais tout le monde pas il y a prédisant c'est pas prédire les mois maloba après 10 ans déjà qui sont dans la tête ba salanga mbimate ba kataka moto nga ba mutu ton ba mutu c'est en photo moula était tel ba passeport na soit photo mbimate. Mais signification de la guitare, ne ba chek papa na biso ne motangia wa lombo makadi. Ah lombo yebani na guitare, yebani mingi na maloba, makamne yeki na mingi koto. Ah. Makamne mingi ka koto ya ngo moto na ba kata po mingi na sala mapa na kana mutu. Likabaka ki ozo bangisa batebe. Na sabino ba artiste bolo ba maramosu. Na kanda te okoro makamusu na kanda bo esalami pe te sengaka te ezali collection ke nzamba zo konyo kosala nzamba lembi te ngaba nzamba sisa biso kosala biso ka mutu kufaka na mo ba mbangu minga bima ba premier mokute ngi mobange ako ki masumba utamo benda lokolo donc nzamba sisa osale bongo mo mtu na mona bien mais akufita comme tant so mona mbangi lisumuso ezate musu lo bongo yate donc nzamba sisa kosala biso soto kufi soto zana no asala biso kaka makamtu to sala pe alinga rango kaka ezaye mokote venanga beaucoup la senga ya kufa na scène et kokisami kuti biso na taxi bis provenani fanatique papa maman chauffeur ameka plan ba kita zanga ba client abia ne papa mabna senga kufa na senga pe jour senga lokona mema rara mo jour na kufa na te mi kitila parce que o kufa mo rote to na ngomba zomona donc ya la bega na bega na ndenga fo ya bina ndenga fo mo na kitaba ta zanga ba client donc question na ngai bilo ba artiste lelo na ba artiste ba tele travers le monde bolo ba makambo bila te to na se ba émotion te ou lo ba likamona nzembo tamzo na kanda mo boye ton côté studio likamona après landi bakangi ndoki te polémique papa le tumba saka za lakini ndoki bakake bele boye te nzamba yoki kaka a exaucer prière net to sambela to fuka marapo nzamba yo prière na biso so nzamba sali prière sambeli a exaucer prière no mabeza wapi nzamba yoki prière na sike nzamba lingaki yaki na comédie d'accord na nzambe na ye mettre fatale yo suka tiki na album araze quoi Bible zani nzambe na nzamba de diaki zomona donc azaki mutu alingaki loba nzambe mingi azaki catholique nzamba kokisi maloba na ye alobaki ngona kanda te aloba pena makambo ezo salama velu tumba ayembili wana ba facette tout mais nzamba ndako zoka te ayembali wa ba modèle nyonso ba trahison ayembi yango ngola ayembaki liwa te ndemu ko nzamba zwaki ayemba mabele ayemba ka babloka liwa mais nzamba zwaki te ngola ayembaki liwa te ba Pablo, histoire vraie, mon temps la bateau sacaroni. Mais nous avons dit que salé luambo nzambo, yazo kufaka raté. Même quand la salé a salé luanzambo tende mon kolonzambe à Lucas Gazoué. Elexini. Nzamba sala na temps opportun. Nzamba yebi era sala ke loko. Comme ça nzambe te asaka loko yozolinga na tang yozolinga. Tout on comme aussi ça kolo so on appelle ça 10 000 amen on 10 000 te faisons-moi temps. Et ça la moi procédure. Voilà quoi. Alors, ce qu'il faut expliquer c'est non. La chambre ça papa le tumba. D'accord, faut la moi liolo te. Na ba la moi liolo. Papa liolo. Bon ni yo lingela. Papa le tumba leki mo belé. Ah, toi qui n'a pas liolo, papa le frère de liolo. Ouais. Oh, le patiki biso de mboka musika. Ouais, l'Autriche ouais. Papa lui a confié lundi j'espère. A confié lundi. Ouais. Papa le samedi. Il y a lundi quand je vais me kaboli bango. Bon, papa lui Alfred paix à son âme. Papa lui a icône le papa le tumba mais dans le monde. Il y a des œuvres d'art, papa le tumba dans le monde, il y a des œuvres artistiques, des chansons. On dit des artistes. Moi on dit peindre société mais moi là d'une manière moi ça là na imagination à chaque on a œuvre d'art pour statut le bar il y a fort au monde en bunda lexi kaba no ben en bunda na le coller c'est le problème des ali donc faut les appeler pas problème bébé alara faut bien absolu bon on a parlé de la justice au monde maman mengi bana azela mbana ba sambisa kai na sinya mawa donc Lumumba asimba papier moko asaki asuka Lumumba simbi papier moko
papier na un discours officiel o atanga na poche pour attendre discours officiel tatanga discours officiel o yemo komaki o l'été comme la réalité yango c'est la indépendance yango la c'est papier wana donc œuvre d'art tu le bara papa lui a 50 ans de sculpture yem ta mis bon sculpture en bronze na académie des beaux-arts babike ko adoré wana yem ta yenango yem ta yenango na Kinshasa autant somba la Chine la Corée mais au ko sala on a Kinshasa mutasa ayena na nini wana papa liolo et fait qu'à œuvre na andi mayo pays to kende ba oteka le roi Lionel de Vinci na papa Chirayemba papa Chirayemba moi azama yele makasi asalela lela ba mama avance Lionel de Vinci la muka asayemba bango a reconnaître même papa liolo na Tabou Fatou chérie mais liolo tongela yo monima na Santa Rond-Point Victoire génération ya ba touriste batala kayo donc et ben que mon papa le ma batala ba touriste donc ba bala ni pas moment de batala Eve liolo plus de 50 ans dans la sculpture atiki aré mes amuke il faut passer le monument ya makasi na ba académie de beaux-arts wana pour lelo asali monument ya papa Lutumba professeur Hassan Kachama azam moko bato yatangisi bazwa ki asala mon professeur Hassan Kachama sala moni stati ya papa Lutumba po azan na fiti falingwala lokwa papa Lutumba aboto na lingwala ko na lingwala sumi lo pa na lingwala atangisi na lingwala tangi na lingwala lokwa papa Lutumba monto sala na lingwala ya ba pona ki artiste ko sala on fait la bongo et la mon égalité du solo na papa Lutumba bazwa ki Hassan Kachama asala makambo wana ko batina 24 heures la 24 oui donc papa Liolo question me repose un peu. Prof Makasi. Voilà. Asa moto a servi mboka. Une de défendration comme tout le bande avec surtout le bande arabe papa Dieu. Mobutu a joué na poto en Allemagne. Ah bon? Après ba si prenara Mobutu en Allemagne, ba bing ba une exposition d'art, ba bing si Mobutu atala. Ba si me ba art to lulu muta salango. Papa un certain Liolo, Alfred, Congola puis Brazavité à Kinshasa. Bobengela ngai. Tanga mona bi oh, mayele bele boy. Il faut me demander mon amboka. C'est aussi ça, il y a un engagé. Dans la Mobutu a PC Academy, à côté l'académie, Tilelo, à une coucouta na Mobutu, une pamba. Bah, de œuvre belle mon akaba, il est fatal. Ah, à travers papa Lou, faut ça que quoi faire. Donc vous allez perdre mon n'est pas amboka na biso. Perdre mon immense, tu peux récupérer bangon après 50 ans. Phénomène après 50 ans. L'homme le zate. Papa Tabla zate, papa Wemba zate, donc 50 ans. Phénomène tu vas récupérer après 50 ans. Merci beaucoup. Que son nom repose un peu, papa Alfred Liolo. Toujours continuer sur ma chambre. On sera toujours dans la psycho et papa Lutumba Simaron de Manono. Monument. Tu as une question. Ah, peut-être au la bande de la discussion. Ce qu'il faut décrire, papa Lutumba Simaron, qui était cet homme? Grand esprit. Grand esprit. Grand esprit. Un esprit à mounene. Vision de l'aigle. À mounaka musika. Maramamuna. Qui n'a pas 70, 69. Les lobes comme ils ont rêvé à battre belé. C'est l'unique chef d'orchestre depuis la musique congolaise a été musique. Ti et Kokufa a reçu la makambo yasali. Mon côté. Culture et risque. Azana na culture à risque. Oba chef d'orchestre et tout bazana ngote. Azana culture à risque. Oba chef d'orchestre et toi Congo lelo bazana ngote. Na peso exemple Misatu Mibale. Donc avec ça Luambo pour OK jazz tout en top. Balingara toujours biso. Il faut mutunio sur ça succès libanda dans les vides photo yo yembise awa. Akota awa so côté ate biso ke mba panayi. Luambo ndima culture à risque on a OK c'est msuso ke na bon tasu ko longo yango wana. Deuxième culture à risque na et à risque que Luambo na OK jazz na poto ya kiti Kinshasa a recruter batu OK jazz B. Babimisi pas album, ba répétera pas Luambo répétera. Babimisi na instrument pas Luambo. Babimisi pas album et compliqué pour que compliqué album Luambo babimisi na poto. Luambo pas yawa, c'est pas un album mango, a ce qui va remix ba nzembo wala ayembi tout ba nzembo bata OK jazz B yemba ki chef d'orchestre nini ya ko sala ngo. Yoka Luambo na poto na ba Joski, na ba Madilu, na ba John Poyi, ba Meki Wakana, ba Lokombe. Babimisi ba Mamu. Et kangi kin le Lutumba ki tiki bango abeti yango pe a tiki bango ki chasa sali OK ja rekité OK jazz B azuba Carlito ba malage aimi ba te ba maya
Maya on est bongo remix na ngeke benga Pepe Kale ayemba na kati ya OK jazz na instrument luambo bazo répéter l'instrument luambo na inde trois pas luambo elaka orchestre na yote culture ya risque bongo chef d'orchestre nya audace azwango lutumba na kozwa culture wana et puis ça la succès makasi ba maya est compliqué ba mamu kiti quoi là papa luamba kokate ya FC lutumba nzembo fonga na chape maloba il y a un deuxième qui te colle en tazo loba luambo mais bima il y a dans la poto on va dans la Kinshasa dans la culture à risque mais ça la bien OK jazz et ça la force ya OK jazz alors que nous ont Pepe Kale dans le timbre vocal mona madilu ou dans l'orchestre na bango a IPCNZ ouvert cassé Pepe Kale yembiango madilu sali zuate ah si Pepe Kale ke madilu moi mon ba concert tu va répéter une game ta yembango même ta yembango te culture, il y a risque, un esprit d'ouverture, il y a maca, c'est bon. Chef de caisse, il y a un salon. Longwe et Mampé Sili. Ok, ça va tout ça l'album. Tenez, tu vas ni bolelo. Chef de caisse, c'est gars, il a fallu te faire une enquête, c'est un album, papa, chéri, habité. Toi, c'est ma ébissé. Et puis, ils ont répété la baoba. To, kako la jui, fait. Fali, à quel abandon la maison mère. Président, oui, habité dans la Zamba rep. Il y a une zamba à kakol. Maison mère, la photo. Et bimi pe. Ou les rois ne pouvaient pas y aller bien. Papa, je ne pas y aller bien. Qui tire le risque, il y a un chef d'orchestre. Juste dire qu'on ne pas voir ça. Qui tire le risque, il y a un joie, chef d'orchestre, c'est mon côté. Dans la vision, mon côté. Dans la vision, déjà, c'est le jour et la nuit. Oh, bakakol basek. Ready pour passe pas où un esprit, il y a descendance, il y a papa Lutumba. Papa Lutumba poso na bango bolingo na bango suki na clan wenge papa chéri ba sisi na président ouais papa chéri sala nzembo mbimba a joué chanson que mon Zaiko na ba mission album Zaiko j'étais l'éponge à côté na Zénith ya ouais poni na kelanga moto no mobola et pourtant ba iko pesa bango bonheur na plaisir ay mon Zaiko na wengete ay mbia me album mon Zaiko j'étais l'éponge au moins la bimba moi suka papa chéri na ba président ouais il faut vraiment la force à communiquer ba to ba ici so ba to ba ici ma ba sala pango mais Kobang les qui trop, monsieur Baza va misser par état. Agi misser te ma commissaire pour non la nata su yana ye non la ndeko na ye timba perna la président commissaire misser so banga za nango ala ba aro na katite aza nango na makilate papa Lutumba awuti wapi abani musique na Congo na Congo jazz pa ya vena biso Gérard Madiata Gérard Madiata mutabani l'esprit que kunze almikonaza na concert azuma ne banzemba Zaiko père ayamba banzemba Zaiko taka mpali yana luambo bayamba banzemba Zaiko ayamba banzemba belebele na concert na ye Gérard Madiata mutabani makambo papa Lutumba uta 61 ans intégré groupe OK jazz c'est ma tout ba test o ba yo ba vejoski ba test ba tout c'est mon test et puis vite ça pose vite ça papa Lutumba vite ça ina magizara ça l'album ils ont mené tabouler na luambo vidir asala roba na kela sito ya kolimate ya mikanda nyonso ndenge moko na bajaria ya ba mwana mama sama mwana pa na mapana mais Lutumba bien ve abi na pa bien tagi ya luambo abi Franco mutu ape photo zoaye baki bazwa tesa aya et pour nini OK nous aura ba musicien il est comme monsieur le batteur moi pour nini kaka ba grand chanteur toi mon kilisero baki na OK jazz l'homme balinga kinini l'homme l'orchestre le plus puissant de l'époque là on est tout puissant que jazz mais ba baki esprit à Bali OK merci Suarez ba nga jouer à monene été non il faut boya OK pour surtout on a parlé la famille te ndaka ma duso bele ko tsampe belete surtout bonga biso yo zu bongo mo bongisi biso tout est-ce que nos vagina père to photo vous êtes bien na téléphone mais ne va la blaise bolique photo benga yo mais so za yo monte no benga yo so ba lo mo ina esprit la faut que bela makasi ba ya la pour e bomaka na fier so ina salité pire au salango na salité to ma au salango ba ba ina esprit wana ya moni mgozo na ki répétition OK ya bana OK papa Lutumba benga na a présenter 6 chefs d'orchestre na 4 orchestres mo 6 chefs d'orchestre chef d'orchestre Nino chef d'orchestre Nino 6 chefs et moi na mo ka chef ba comprendre que bon so yo zo korater yo sala tango ba baki na esprit wana maintenant seulement tango papa Lutumba ba tango na biso esa mati eza pratiquement impossible mutu ko test d'alliance on a le bio je na so kitambo na zo mo chance na commune ba prêtre ba bota ba vanda test d'alliance avant pas mettre chelna inongwa tabule luambo ba longwe ba ndako ba tiki ba palais na limité ba ko luke na inongo na kitambo akota pa na bango ba kutani wana yo eli na yo zo test yo eli na yo zo test oh
balandi te ça na mama kele pas non répéter absi luambo tabulé mona ya pas nos athées cousin nga propre auto yembra ne voix moko za panayo qui est ce diambo oh à côté qui OK jazz Interman lutumba pese nzembu baimba basakana kate osele no vie que c'est diambo abi le cousin nga pas non chef panzi côté ngana kende pas jusqu'à zakuna to wana jusqu'à kanga OK jazz oyemba place ni Kove Joski ayemi pena odemba trote. Ayebo yemba ngoma makasi. Mais soka sali nzembo atiza odemba te. Ya na couleur mususu no ke jazz. Yo ka banzembo mingi ya na sakade. Ko kangela kanga motema teo. Yo mumu nezaka Chandra nanga. Desha de papa Chandra nanga. Ya wana. Soko zako banzanga simba nga motema na ye azava na mingi wana ya dia na sakale no ke just côté ça il ba fiesta wa batabulay muzie oya nga kitoko ya kobota mavani sindule pardon tantine na bona nga na zang amena ki just ki vidi po ya ki na fiesta so lo mpa na ye ba guerre na bino na pa na ye yazo matakaka tabo lemba mona atuni lutumba mais miseni ozwa libanda lutumba ina pepe kale ayina ba defao ayaka na batu po kaka OK jazz e mata politique commerciale na bango po kala bata sima banda ko compliquer bata liboso okomona na OK jazz compositeur makasi luambo mo guitariste compositeur makasi mo lutumba compositeur makasi mo papa Noé pas na compliquer bango Papa Noé, au moins à la place au banga. Pas le lutumba yo bimisa a équiparaté bimisa. OK jazz ils sont supportés tiki susu OK jazz B. Mais ba ya ming ba ya rapi Papa Noé avec le lutumba. Ba niata album beta luambo. Yo ba nzembo lokola ba. Balambele mobali tanga wisi mobali akimi mama o. Bakangi ya mobali lokola bébé on a libéré ya mama o. Papa Noé Sisi ka chéri mon cœur, Sisi ka liboke. Velo bien. Hey! OK, c'est Koufi. Lika monine chéri. Papa Noé. Là le tout moment ça dit té. Faut la bien Pepe Kalaya. Abengi Pepe Kalé, mbala mo apesi Pepe Kalé tuba na bakardito. Na ekoto nzobe na loba nini papa e. Bambanda na zwana mokili kaka baleki na bande. Luamba bito ya mbango que c'est Koufi. Bitu mazinga orchestre. Bitumba ya bande. Mais non, mais ça la bien, mais est-ce que biso lelo? C'est comme mécateur. Ozuka kuna be guerre. Osalika be guerre. C'est bango bagi na problème bango parler bango yes bando sala. C'est quoi ba parler ba leader à lelo belé yes ça sala te donc fallait yes na pareil il fallait composer numéro ça nzemo faut faire yemba onanga a composer pas numéro faire pas non mais ce que faut finir yes au moins libo comme la paralysie faire pas nzemo so fallait yembi to bomi mukili ah ça fallait faire ba Caribe so aniati plan moko boye mukili Koufi vous voulez a composer pas numéro à faire mais yes carré OK yes peut ça mais parce que le bon papa vedette lelo yes so ba lutumba ba ngina ba yes ya kana donc difficulté ko finir yes carré donc le ba ngina difficulté yes so ba tu ba faire payer la minute c'est wana parce que ba tu oyo ba leader lelo problème so ba ngwa yes fa plus de temps nzembo yo so na yembi na ibrato ah te disque d'or bon Qui a côté bateau yemba parce que tu m'as bien monaka yes donc yes so tant yes que bateau so yes ni bateau ba côté bouton non ba mikala ba flatter ah faisons éminer to sopi ah a diminuer quand et pour le baquet yem to foulier yem ta foulio musique zo kufa to zo kunda musique to zo tala ya papa lutumba baleka ki biso donc esprit d'ouverture ou d'esprit na culture ya risque azala kinango ngana zana wenge yango c'est grand ngana zana wenge so bodu chance un jour botuni papa chéri absano naza pam rare je dis bien rare personne n'aime ça qui va vérité en face boss plan c'est to mekengo simba ya solo ngana mona président na concert na Fikine papa chéri tuninga mosaka na kota na nzemuni ana yokango gumoko oyebite nga me présent ah on est na monela neko to bini mingi to toki trop to ka ça na recto verso la sauce bakoti ya café de laurier on va ta Fikine tout ba pelisi ba minda pareil on est ba kulinzela moko nzo ba kulana ba nkala on mona non koyoka le ba leader le ba zana ngote na mona papa Wemba kibina mekola maki a copier kibina ba lutumba na tout
Papa Wemba 5 ans de 77 à 82. Yéram ta salon. Abimara meilleur chanteur, meilleur chanson pas naïe, meilleur orchestre pas naïe, meilleur vedette pas naïe. 5 ans. Abimara bongo. Maintenant qui 5 ans on a. Azoya soyez compagnie soyez pagaille. Mais à outaka matongé na Renault R4. Ailleurs répétition pas ping pong, guitariste est moi à côté sika. Ping pong na guitare moi na basoko avant sa maternité. Ba karama na ba one lelo wana piki ba one lelo mingi. Pas one lelo, o legi lu pang moko pas ba ping pong. Alors papa mana succès ni nyonso. Ailleurs ko travaille pas guitariste. Ailleurs ko travaille pas guitariste moi à côté sika mais belé. Oh lelo c'est vice versa. Faut guitariste n'a que pas as l'idée. Comme là, tu peux mina boba d'abord tant la présence so bango ba sali makambo différent na bato lelo bango ba sali ndemo papa lutumba wana Fabrice to Ferré to Fali aye pas Gonzalo so Gonzalo guitariste na oh Gonzalo guitariste Fali comme accompagnateur na Gombandala Zagalo Fali ce qu'on a 12 heures n'a pas Zagalo il y a quand là to ma mère ndema mère nana la balabala et c'est rolling et à Yondeke, après tout ça, le pambo. Public, c'est public, elle est un public. Nyama comment nyama mukilika ko ba bokola. Ba lio ba na zo ba ina zona kishasa te. So ina zona kishasa msufu ba tana bandali. Ba uta nini ba ya. Yo moko comme ça ba tu bongo. So ça na défaut l'accent ba mona ngo ba mesana nango. Mais so ça na défaut so bombo ba tu ba découvrir. Zomona, l'accent ba tout. Tikango. So ce que vous traitez là que vous tamboula bongo. Pour dire il y a les côté belé bonné à rappel un truc. Donc faut mais ça ne va tout et loco barolé malaba. Papa m'a le faisait. Dans les billes leader morazo la na modogo. Abaram moi la lingua la pas au foot là na studio côté banda 8 était 12 pour que la deuxième né. Mais leader mné ko. Et ça ngo rien ezaka yo moko lingelo kozoluka so belo kozoluka pas moi sinon za la ya musika te baba le karma nous domona musika so na kita moi sinon za na mponga za Belgique mais so moi za kita moi sinon za na yolo mais nous na yolo muspembeni ko le kalusambo na karami nango adresse mboka basi ya musika te ayo adresse comme non adresse no ezaka kaka masa tika kaka pas mboka basi mboka basi ya tika kaka donc balide faut que balinga bloko wala so mutu mo za le ça la rappelle bien tala neti papa Luambo na papa Taboulé ba eluka tesa na ndako papa chéri na président Werason ba eluka achuda aya ko yemba l'orchestre moko est-ce que comprendre le lendo ni achuda azui na quartier o comprendre no kiloni achuda azui na vie na Mubimba considération ni na pesi ba président wana tia okufa mais lelo ba twana ba biloko wana mais président mona soka ezoyo nikitisi sinon ovimba mutu omoni ba biloko to kotisi yango zo kabla biso papa Lutumba. Ok. Velutumba qui munene trop Velutumba à ça ma ramso so dans l'orchestre ya biso lelo orozo pe problème na leader na Velutumba sali nzembo atali nzembo eza na kilo ke jazz te nzembo eza pardon eza na direct c'est pas grave atala bi nzembo eza na solo pena to le phénomène Velutumba sali nzembo bi nzembo yo na vivre na ok jazz simba te Nazana denzembo mais moko même pas mi balle peut simbaté. Azu de abengi deux personnes amoni banzembo pa na simba. Abengi Pongo Love na papa Wemba. Abi yo kanzembo Pongo Love yo zwa apese monama. Monama ye monama eli mama be monama la kisanga mboka bakote kaka bolingo. Bolingo ezalaki na mizo pa ina ye bale. Apesi Pongo Love e kangakin e compliqué na ok jazz mais le lendo ya ok jazz wuti pa papa Lutumba ça pa ya Luambo pour succès va na continuité ah mosaka lo barabia mosaka ngo ya nani ya papa chéri a valeur ngapela zu na ma valeur papa Lutumba ça na problème na tindeli ya que azu pesa ko nzambo conseil et le ba mosaka mono asala papa chéri ah papa vous tindeli biso na ba la ta monter na lokolo te faut ta monter na loboko de fois mi mona nga nengo za moni nengo na ti chapeau na kitoko Nike na pona kitoko Nike ngapela na ti chapeau Nike na Nike. Mais ce que comme lula yanga oya yo comme na moins souci. La personne comme lula yo oya ngape comme na moins souci. Il faut mon nga polo et l'équipe polo toi Nike na mukili polo lula te. Donc faut qu'on via atteindre na ça pour faire que ba ta monte na le coloté aux ans nga pesa tout l'air. La ta monte na le boko. Donc papa tu me pesa bien. Oh mais bien yo obeta bal yo traiter pour tenir en zana. Pour tout vieux consommer la ronde magay 8h30 0h à CPL na ngo. Il ben ronde mais 0h 4h on CPL na ngo. Même comme Messi na Cristiano Ronaldo ba trésor pour tout grand joueur. Bon mon na ma ya misu. Po
bato bandimi le batabala suka kasi musicien comme maloba suka mutandimi ngati et pas ndimanga ba modèle tout nazo na pesa ki explication mona suka kité to na lisomo nazo betawa donc nazo sera munene ya papa Lutumba d'après si papa Wemba oui après si Pongolov monama après papa m'a passé télégramme maloba mon kusaye libata yo komela kanga malobata misato na télégramme o na koma ki retard na plein ndili na kuti avion et pumbwe après ça papa banze moi ndila moko et Pongolov na papa mba ekangi kishasa et ça lui que Dieu ça lui peut Lutumba papa m'a tellement contaminé qui papa m'a pas mis non akufa boité il pas comme l'esprit wana yamul papa mba yimta sali featuring na batu nyonso ebele orchestre na épée non même le band orchestre tout ya sali featuring na batu nyonso papa wemba babunga même papa wendo mukutandaka lukena ndaku wendo bakipake suste azui avant même pote azui côté studio baninga banga ye boyende kotala likambo monene oyanga ina ba wendo sol ayemba na wendo jomo ayeba avec PV personne vivant avec handicap auti matadi vie givano ayamba baocha ekate papa mbakangi ayemi nende mokito bolingo yanga na okito ezali jongo jonolo après wana mbala moko bozi amonie matanga tanga mais mutakanga ki papa makuti matadi azoyima banzemne kiyo bakipakete akansani mpa wendo akoma une esprit d'ouverture wana ko kamiki analuka nini kotika book press leba misebe batika book press bana lisolo muki abeta ki kaka wasala ki esili mais le tout matoko sala ba 5 émissions elle est belle alors Lucas colle sa boucle parce que mon alloué est tingat le na rose on comparer na porte parole belle ta yel andor mama kamutu mais c'est ma coup faisant la parole papa m'a coup faisant la parole et mener un coup fido les makambo belle sur porte parole monsieur pour asala ba démarche yam de osala zo banga parole on te mais on est dans bato ba kumisanga ta besoin de mwana mbo ya koba bozo mama na zo kumute kapombo mona koba ma akina mama boete Jésus Goutou, a outé pas tata moboroli, mais tata m'a yébana Joseph. Faut Jésus le sainte quand on Marie na molimo sainte. Mais père à mon ara plan des ovimba, a zolo kumu, de temps la Bible papa Joseph. Donc papa chéri, on a zolo ba yété, ça yété. Mais mon il y a tellement kilo, na yemo ça le plaisir, na ba au président na ba tout. Ba yo ko guba comprendre la photo donc imiter ce qui est bien. Une photo ça la casse. Ça la bête ya na zo ya papa Wemba. Tam dent papa Wemba. Akute na pepe kale bazolia asi pepe kale mukoli boye mana viva na la viva oui na sala ndemu na yabi sala ndemu yaka mais mukolo ya ilanga ve deal mo ouais pepe kale ya deal et tout ce qui papi texte on te va à toi pepe kale ve deal pas comme la bitenga pela na mone menea emene aye pepe kala zwinzemu ati amena omo ya pepe ya kae misona nzela papa Wemba o emene aye akenda ka konje siko emene basa kerna na papa Wemba na dilu yo kanze mnenge kama beta mana viva et bébé quand tu luka OK est-ce que c'est possible tout est possible tout est possible à celui qui croit biso nous la kaka le lendo to lata na kibongai et là on va orchestre belé kibongai le monde va venir dans une chanson là pour anine entourage na bango zaki bato ba musique so musique était okoya te et puis ba camarade na bango boyi ya liboso ba parolier boso moni 4 fois a vivre na nzembo mutako mwanzembo fa ya camarade na ye surtout ni papier lo se faire mingi big na ba crayon bato ba ko komelo ko po ya yebana bango alors so camarade ba leader belé na Congo na camarade bato ba musique te on commence à charger pour ça le comme le carré yomogo mais c'est pas soit pas des personnes ba les 8 kunati tu vois le football na batona yoka bango batu bagina bango ba jamais kolonga pas histoire à porter parole ba jamais kolonga brado ya Grand Calais que Grand Calais banzembo le Grand Calais makambo belé ba luka ba véritable wana pour véritable guiné sous directeur de l'école primaire na tende la gombe ba jamais kolonga ba luka ba wana mais esuka ndenge nini et ce que jamais Kolonga, le monde m'amène à porte sans passeport, sans visa. Mais oui, il y a une élection sur la porte-parole. Jamais Kolonga dit Brado à Grand Calais. Table à Moukala. Ça me touche à Moukala. Le comment Moukala, comment garçon de course. On dit Brado à table à Bambélé, Bélé, Bélé. Viens Moukala. Moukala. Denewade.
yene mtasali musique à Congo pende comme musique parce que mutu aleka pas veve vege na instrument na l'art mais azuma ninga nous avons musicien te benewa na Victoria à côté on studio veve à côté c'est na studio veve à côté ici balanga langa star na studio veve na ba wenge baleka na studio veve mutazo na benewa de tata na benewa da mbaka pas ya bozi benewa de mtasala kopona kozwa ba emene instrument camion sika on mena bien pour injection BMW 300 coupé BMW 300 après si voloko car pour les autres comme artiste ayebi makambo artiste ayebi ndule donc moi artiste katana exact net yo tombe na caméra là qu'on kem soit tombe sans caméra image dans l'avantage parce que banduli c'est so belle fois tombe na batu ba maîtriser makambo ndule so dans la chose on a parlé na yo comme ça y est donc tant oh Lucas tous autres dans la vie car tout temps là non sous-vêtements là ta ma comme tu pour la musique nos musique est tellement manzem musique est tellement maloba c'est pas tout ça là faut pas comme ma camarade na yo est-ce que vous comprenez très bien d'après nga Luambo comprendre que yango yango tikila ki lutumba santé yango yaki Luambo tabule ya zekina tina nango mingi te pour tabule c'est le plus grand parolier du monde l'unique chanteur à salé 1000 chansons dans le monde tabule akina tina pena ala na mutabongo tote ya mo tabule zo ba grand chanteur rebelité azo comment azo yemba mais tabule akina un télo taram ta sous directeur amoni poème Cédar Senghor a sali. Ce soir c'est la rivière petite ma belle comme ça on dit. Mais ça poème il Cédar Senghor. Cédar Senghor bon bout arrive autant à trop. Mon bout pas écrivain. Bah discuter mon bout à ça là. À nos oreilles la phrase de Senghor il y a Cédar Senghor. À deux ça. Hein tout comme le soleil s'élève. Cédar Senghor. Tabule azo zoango. Ba zoa kana bango. Faut tabule qui mo n'a pas chance parler. Lutumba tabule loi malheur ticket tout pour avec banzembo za awa. Biso de vivre na nzembo faut na nzembo. Mutoka papa omba. Ami intime na ye petit na ye senado matik la papa mbatante yena na ye ba koma ba biloko yo ekotika la na ye ba koma biloko mabe ekotika la mbula ba tout le monde sai wana après c'est droit azule ba musicien bana malongi senado mtasalango alors artiste faut ba camarade ngo ya na mingi bato ba yebi musique ata moko oko ba so ba un de plus na boulot na yo très bien camarade ndo mingi ya pambu boete pambu baza mbisi yimta benga ba mbisi baya ya mbisi to na pambu akutana na pêcheur ezo bule donc artiste sofa za batu moko ya ndenge wana papa Lutumba andosa makamtu ye moko te bande mtu pa yemba mutana ko mo mtu te dikisala baron mais loko la santé que non mais loko yo mutambo wana za nango atanga te dikisala deux femmes ne ba soigner deux femmes ne soignent la communauté pour comme en français viennent bah pour nous autres chance ka ba benga et puis la plupart mingi ba Congo kaka on a nel de roi de mon Congo papa Lutumba mon Congo wazengo mon Congo ngamo mon Congo na mona maman utara na Congo central bon bref président je peux vous écouter kuna donc Kasavu te dit que ça là avec les locaux bas ne mi balé ba soigne maman so fobu na ma campagne ay bisanga ngobo ay bas ne oui ba soigne na matanga bakute pe na zandi ba bwaka ni ba mbwake la a combien on en français atina na lingala a beng papa Lutumba pese mbo na lembi na konyo kwa mavo na lembi baba nga kamba na ndenge nini ho mama kulutue onga pe baba langa lokola yo witi pa te dikisa mutandenge koyeba même pas si mutambongo komaka baza belé batambongo belé bakomaka maza na temps wana te ba prof kinkela secrétaire rapporteur ya conférence nationale to la na ngwana musengo ya laka mais bon ba sala los nikelos betidio sala la bagina betidio sala orchestre na Belgique na orchestre comme na los nikelos kasi ba prof kinkela ba mettre nimi mayini ka ngimbit ba vient Jean-Claude Mvoma ba ko landa ko zongo ba relève na sima bon ba sala ba nzembo lokola ba éminence na ba salami salami nanga nzembo los nikelos lui ça m'a parlé mon porte-parole moi là moi mais 25 ans aussi l'année pour la recherche il y a un moment en France la France bah ça dit comparaison il y a Macron là Giscard d'Estaing bah tous les présidents les cas Sarkozy bah François Hollande de l'autre côté les présidents au bas le rassure gauche na droite malamoko gauche na droite opposition na pouvoir bon bah le blanc tous les deux pour tout ça l'honneur Éthiopie et président RDC tout ça l'honneur France mais biso na Congo on a failli bah écouter Félix ah Lembo Félix va écouter na Joseph ah qui ngakati ndenge
biyo mona ke ndeni pour que hôtel so nga ina bato amna mona France semaine hôtel nga tuna boto mona France semaine hôtel yo zala kwa pour jamais yo na fleuve mona hôtel yo mona hôtel ya yo mi lobérité mais yo le biga ya France semaine dans ce monde kasi alors le kananzela oh na balabala pour dîner il faut que les balais le Macron a commis ba égaler Macron na Giscard d'Estaing ba président ba lobela France na munene ba linga France kola donc photo yebaka toza na monde na musique il faut to lukarato za na ba recherche oyo papa maboya ki ba miseba kima idée na saki yango bien papa chéri izwaki yango atia mpe na orchestre na biso même si ba comprendre papa chéri te ba kendaki papa mabina boy misia comme po phénomène album ezolo sabato olinga album ye cha wana oyembela yo redi 4 album papa mbeme onyoso stino 2 album papa mbeme onyoso et mubiala venanga joli mubiala anniversaire cadeau d'amitié papa mbeme moi qui mette papa chéri bana sona réunion boy na église Sainte-Anne o alinga album ataza santé ata garde du corps asala mais bobi ma mouvement ti nangina imba album la bino miso bakokate bakesa album la libanda ba petit Abraham ba Gino utakina tina nzemba papa chéri mamwenye ma mère maman fidio ngana nkuvyo yoko yibisu chemise ya père le keno na ukima yibisu chemise ya père ozo chance ndengeni do ba misene miso bazo comprendre ti masolo ti papa c'est imposé qui a un album ah on a un album sur 7 nanda un jour oyemba mais on a proposé sur bagi o azan album ni yemba manango mais na ko mec te na ko nazala nzembe c'est sueme mais nazala bayane be sueme pour papa lutumba beta el asale loko moko batu bakumisa ki na nzembo na maloba mazaki ne loko mo batu baye barate ti lelo oyo faut pesa ke dim ndenge ba comédienne tout faut pas ça mamé waso pour me premier comédien na Congo avec la groupe ya Andele Maboke mutu teketala Maboke ete ikoma mutu Andele Maboke bana sala mi balé na mutu mo patika su kombo molenga pembe engana maboko pembe uta partir molenga pembe siko petit na bango ba petit na boy so ba sa tete boy na bango mwasi na bango mamé waso boy na bango ndeveli kwa nzala tanga longwa sali ke sala mouvement ne azui sans souci pas misi c'est tout là mais bango tout doit ba uta la musisa ya Andele Maboke tele otoketa Maboke komba mutaza Andele Maboke mama wa sonde moi c'est liboso sala comédie na Congo le comédien na liboso do ba sifa ba isli peshanga ba meta ba tu sala tele ba ziza ba sila bisalu ba tu fa pesa ki moi dimpo yende mutu yambo mais to bossa na toujours histoire donc moi papa Lutumba Zali au-delà de toutes les qualités au PC c'est le premier accompagnateur avant ça d'état na Congo l'homme magi soliste un accompagnement. Si tu as un soliste avant, soliste azora ingrédient na biloko, batika comme on était. Bon mama tungulu na pilipili na tomate terre. Bon mama desu, mama na mayele na kocha bangi ba pilipili ba tomate. C'est quoi soliste accompagnateur aza ndé repas consistant. C'est quoi Lutumba ndé mutu agi accompagnateur, il t'a créé des temps. On va faire musuba ba zo ba modifier comme un chacho. Ya des temps. Talent yende. Yende mtavanisa data wana mais ayi to benga ngoni odemba kasi odemba te mais odemba dezi siko mtavanisi odemba ngo accompagnateur ba imba na accompagnement siko accompagnateur OK jazz ndé Lutumba donc rythme to beta lelo data oyo abeti accompagnement moko tozoko okima ngote yo accompagnement moko par Lutumba beta na 5 chansons tombe le lilo tombe le lilo le faut comme ça faut ambandate faut comme ça atonga libiso elamba ndenge moko bapangie oye ah tombe le lilo tonge et pas poser wera maloba na kolobela yo buto eyi linda libonga na langi mwasi abonga na lumbali tombe le lilo et sauter pas poser wera quoi pas faire sakana ngoy nani omongo misinga sikala ningaka leke tombe ndenze le lilo et kulongwa ne ko pas fali ne fort cash na des jeux de cash fallait que tu habites sur un thème français dans le bon mot tombe le lilo on a place au qui melete si quoi tu vas mettre à biloko na suka na faut lancer ça la citation de ton la classe ce qu'on comme le faut tant comme d'après Frank Stemai et ça la elengi au début tu comme auteur comme parole na ye zo mona siko bazo commenter bazo betango te sili ba tengi pe comme papa Lutumba te ndire wuti pa na bango oh mtasali accompagnement na zali akufite siko papa Lutumba tanga ya ntoka morceau ya Grand Calais ayemba pena eloba Calais na parafifi tuna nani masiko ayebi vous comprenez na sakana mama yo pelo kola yo zali
Emba kalenga parafifi tuna papa masiku ayebi ça qui citation. Ya mon papa chéri akoboya ba problème tant azoki bor ya Pepe Kale na Joski ayembango na Jeannette ayitangi ba kombo na bango Pepe Kale ya mpani ala muka oyembela yenzembo kitoko nengo ya mayambula mwana akela ve Joski kiambuku ta yemba mama Jeannette ndengo yemba babi papa chéri asala la citation Nembe Marie Misambu Yesu oyo naza kufa naza mobesu tanga bora Marie Misambu alobelo na gangi Claudia Lingile mbelenze momongo ya Sera Christ Claudia Lingile mbelenze Marie Misambu Yesu oyo ye amakasi na citation parce que alanda cours na professeur bateya biso ke soko comme il faut komaka d'après au moins ba komaki bible au moins ba komaki bible donc ezaki bango te banor ba selon Marc selon Jean selon Pierre si moi ça me pour passer long tant mieux c'est bon album ça Marie Misambu pe eloba José Nzite na photo c'est bon to lingi na citation na on le belo comme Sara Ozio Bombi c'est une explication au commiso ngai na lobi na lemba nga okese ni ko bimisa nzembu 16 ans ça plan nanga Blacha Moussaka ozala kola nzoko to konsola mokolo moko te alors papa Lutumba pe lelo pe hommage papa Lutumba Simao alors nzona lo nzoko mo 6 ans mokolo moko te mais so lenga yo moko mais so bela ko ngomba taso na kosela siko ndenge no zaka lokose to lenga yo moko na kitambo papa Lutumba ko leka ndenge bless babo minzo ko bengi bandali mais sila te sila mutokele te na olobi mutokele mo ndamuna ke alors le autre na nyonso lo pour na papa Lutumba un grand. Avec culture, il y a risque. Il faut bâtir la il y a risque, il y a risque trop. Atiki biso. Ah ouais. Tout ça, on a gagné pour le matin à la Bino va miser de Yebi Bino. Boswana Kapara, tous les Sika Boswana. Le loup Awa, de Yebi qui commence sur 4, 5, 6 comités. Plancha Moussaka. Bazona comité, bon, tant que on a besoin de monter. Mais Olingi. Makambona isala banani ba organiser matanga ba mais l'avantage ba aider vient nga chaka Congo là ni o kamandenge la kao c'est besoin numéro nga katete to tanga so kombo na ye va vient ngai vient nga avec au souci mutema ko sala te vient ngai awala vient ngai donc premier ministre aider biso papa Lutumba si ba leka ba déguer au kunda bango fo ba cotisation bo luka ba te l'état ya l'état ya biso te il pèse tellement lourd aza so ya bisote ba mise uta mikemke bazima l'orchestre ya biso akufa na quartier ba ko lelete fois ba sanef bon parce que papa Lutumba aza kilo ko le ba leader na biso nyos non l'état faut en charge en tout et pour tout la semaine na Bino Chibala premier ministre le bien biku ke mais yem ta organiser ba matanga te comité moko sala comité au sala mais kota ko bisambongo akunda bosana somme de sengo mbongo belela ye le bale $50 lia yaka le bima papa Lutumba soko bimisa batoke misa bango bierio so po mbongo no bimu mwana mo famille kabela yo mais ko contete ke no mbongo na ngande papa Lutumba zanga gidra ndeto mona misu Alexa bango zangi bo non l'état est en charge et pour tout en tout et pour tout raisonner ka bembeno l'état est en charge surtout mutu minga ko pesa sous conseil ami balé pour le maman papa Lutumba za chanteur na so moko ya Congo ya wenge kumumanda chante Manda chante aux chances impossible. Aux chances makasi. Aux chances makasi. Ça n'a plaisir au salon za yanga mokote. Kolia manga na nzete te, olia ngoyo moko. Akosala nini? Alia manga na se. Mutu so azolia manga na nzete olia ngoyo moko. Biso to mata nzete te, bo mata nzete te. Bien na se po kabla na bato. Develi batikele ba provision ya petit pa kufa aussi la na mote. Lutumba banola na bana okezaka ba camarade ba camarade Luambo ba camarade ba Vejoski ba camarade Pepe Ndombe basi ba mesana na banzembu wana siko yaza na ngobi apela belle voix ayemba kaneka banzembu wana so banika Ibrahim Keno Jake ay mambe baby mais qui manda bi fosi mais ya tika no makambu ya manda wana wenge mais siko classe ozu ake ba biso bina kepa ba beta gauche bina gauche de place ake batu banoya bata kilo wana OK pourquoi c'est quoi katana raté OK. Pourquoi bali combien tu vas te faire vendre ma parole bazawa venir sur son vendre bimisa. Pourquoi betara so keti le zo kenda ko mouva ora ombale bolingo ya miso bimombale. OK kasi mbangana monkaba lokola nguba kanga kebe ya masuwa za mwanga. Comprendre public na ye. Ah comprendre que banto bazo yawa bastanga ta banzemo zo beta mabagina ba humanité bazo tanga misu ba luka vie. Bagina ba piaker ba vie il faut bazonga bana kanisa ba nostalgie ba chanson ba vivre nostalgie na bango. OK. Botokenan mutokola un petit exemple simple. Mon continue makasi statique ya zana biswa. Ya moi kala boya André Kimbuta.
Yandeki muta kangi président Pacheli habite ke bana okelelo tianga moi là akangi Pacheli on après akangi président Pacheli akangi Yandeki Mbuta akangi ve costomari abino toke bana toke no chapeti na biso manda chante poa bai siko mana chante bani zonga ngai Ibrahim motema na ngai nazoya nzemba lelo te mais pas ba viens les quoi apparaître sika ça va être un ya Selina ils ont paraître sika ba belle mélodie mais c'est du nouveau pas ba vieux on a mais ça me gars ba ebe singai mbedem lelo na tongo na baninga alimatu mama obna mama benga papa benga mama omi tane malita chamala na Congo yo na komi na mbongo te batule ba jentu ba mbaye leki ya kansebu o alita chamala ngana ponyo Joski menze mbalutumba lelo donc ba vie wana basali tout soka zui répertoire na apesa rabatu akokanga Congo na ndenga muketa ana belle voix banzembo na ye akotindi kango liwa oui mais batu musu bazaki pena na vie bazalaki ba umena na orchestre kutu disque ne fallait demander bimi pena OK lelo bana OK comme le panga matanga eza na sens c'est que moka tele milangonga so ba yemba na bango ba yemba na bango matanga tata moso ina kanda to bikale papa mais to tika ya vanda ale la pe papa et bien même ndo ki rappelle ba leli nango donc yate muto ya manda kangele mutema te soko yemba na yo musicien le la musicien na musique o to ya yemba ba prêtre baza mais papa Lutumba tali andima tikela pour ça la kango balongwa 4 vieux Joski papa Lutumba ndombo petum papa Makoso na vieux Joski baza papa ndomba kenda mais baza li bangwana la vie na Jérémy Dialungana yita a salate mission te grand soliste ya OK jazz banda Luambo ti bana OK na sala aloba na TV ta kufa vimo so ba musique kalezo le karata linette quartier mukebo Jérémy Dialungana ndoki na guitare alors bango ba 4 mais à côté que papa Makoso a guitariste netier à côté que la Vejoski mais andimi atangi comme manda chante na télévision mais celui là le logo mon ami konyoso amanda chante pendant quoi côtoyer trop mais mon veste grave à celle-ci biso eloko moko sala makapenza te na monde ya Congo immortaliser de son vivant papa le mano senga toi bope sanga bilo na lire bope sanga mbongo na lire na la chance ya kolia na ye pas docteur na titi to lire na balabala banzindi baye batu ba bengani bango bia ati papa pourquoi banzindi baye belé bo bala na so lire habité pour ba bike to lire bango te ba yara ngo batondo lire bango ba yana bango suste omone ba commune choza banya balega suste ko mara pour lire ba banya côté wana côté banya ba lire te omone ba leka intérêt na bakisi papa c'est beau mais le mot pour le barakala ils appellent balena proverbe abinini ngabité parce que bango ta ba kamala so ba kima so ne bembe na basi so ba kima so bango bala na so to polaka omone mosaka la boraki bilanga na ngai na maya na boraki kona na ngai na place bien senti que na bête proverbe na kala et puis na encourager na banti proverbe abi moi so c'est ba proverbe yo ina démarche moko ya proverbe na anti proverbe pour na PC explication na PC nga faveur ngabi no moni anti proverbe ezali kila so na sala pour ba proverbe programme na papa proverbe ezali wa kisi na pharmacie so qui eza malamu zo bikisa mais so qui expiré et comme ko boma quand même qui soit là OK omoni ba problème sur lelo elobama ka melelo za na place te na société papa Lutumba yemba ka bi mombali tout façon mambeta kitikola tambeta kitikola pour ce mbeta te bemele yo ka soni mais papa Lutumba yemba te katafal ke oya mbote ndo bimasuste omoni za bien melelo eza susu expiré omoni papa Lutumba ba kiso mona ngasi moto botika simba mokola kozika akoyeba mona ngina batateti on sala rabo atika mona mais ngana bakisanga non so mona ngasi moto bo pexi pour bon mama fufu et ko que hôpital à moi na bino il que ngana mo soda mo peut encore dans la liste no pexinga déjà vendre ndenge ba bivo prévenir que guérir donc anti proverbe ko la na proverbe té mais ko ça net kisina français ce oh té on est simultané non ma on dit big up dans la hotel mais là Novalgine donc ce qui oh té oh wana ngana ina anti proverbe na ko wana alors on va venir nous bien mais on peut yanga eza moins bien admettons ndako la raté moi be sika tangaka ezate donc mutu avant d'entrer tout monde ba comportement na ye ezate ngala nti problème na ye na binda ko la raté so problème mbula mala moko okoza sasa ba sika etangaka ya yo ki futa pas mosaka somba ton na ko na ndaku etanga donc na ko ba comportement na premier jour ozo kanga mutu tanga na sika tshaka mbeli do iso to tene ko pa mo na sa fort a sika te pour zo mbeli
Merci beaucoup, Blanchard Moussa. En tout cas, c'est moi qui vous remercie. Émission est pour ça au 4 ans parce que c'est pour ça que nous sommes conviés pour ça. Merci beaucoup, merci Aya Ouli Moucheni. Merci beaucoup pour votre soutien. Merci également David Litote Gaucho, Papa Social. Merci pour tout. Merci à Noël Okito, Mr. Uptown, Neva Give Up, Black Dédon. Merci pour tout. Je n'oublierai pas également celui qu'on appelle bien sûr mon vieux Gauthier Mascotte, les boss. Les beaux gars. Toujours. Merci beaucoup également aux beaux gars et aux plus élégants de Birmingham. S'appelle José Mouloumba, le cœur de Béni Barcelone. Merci à Mercico, la première dame de Lausanne. Maman Yaridj Andy Louawa et n'a pas comme les autres. Merci beaucoup également, on a vu Sogo Belisha. Et je n'oublierai pas Mami Nama Biata. Et pourquoi pas aussi Diezola, l'agence privée. Dika Fouti Guy Basket. Kalaming Tenakentia, c'est mon vieux Pierrot Tambo, l'Enzulu Câble. Merci beaucoup pour notre soutien. Vous êtes belé à travers le monde. Alain Dinamolo, on se pose agréable. Je n'oublierai pas également celui qu'on appelle bien sûr Spérosol et monsieur le président. Boé belé, hein, Boé belé. N'a pas besoin de mais bon à mon thème. Blanchard Moussaka. En tout cas, merci. Mais un dernier thème, ça la biso vraiment. Le Cambo est le savez battu. Ah, le Cambo ya emprisonnement ya ndeko na bino patcho ilefi. Bisto ebi kaza moko ya wenge BCB ya travail comme attaché de presse les rois de la forêt n'a pas chéri bazana en bon terme ce qui est vrai mon ama ya gafaki mais tout le monde on ba pour éponge na ngambo na bino BCBG penza oui parce que bisto elwa on ba zo constater kaka. On tire pas sur l'ambulance. Patcho ilefi camarade na biso azana pas sa faux. Toro ba mabe pour la été le toro single les kikara la single sous la 5 sous les 15e fois la single pardon pas présent wera c'est présent wera za mutema munene au sala qui le qui n'a pas tué fait sa punition ndenge ya toi c'est pelité le le qui a sali biso to même ba brique na palais ba gaba même ça sur la brique to lia pété les mesara dans on va sens sur la punition parce que et coquille aya bimi ça est 5 les car moi liberté provisoire na abima les gens ont gravité c'est ça punition c'est à ça qui m'a bé parce que ma maman soit bête en musique était biso to bête en musique donc tout ça la part des choses ce guerre ici donc bah si tu peux ba chroniqueur on a nga ma bête quand tu zokola likemba ya bilo rolia to ndotala na so to sali ke mo bilo rolia so na fufu na etana mbisi bilo mo nga yo na fufu na fufu to lia on fufu comment chroniqueur azemba chroniqueur comment chroniqueur azemba chroniqueur. Voilà ma parole aussi là. On a mis tout pendant le belé. Mais si on met chroniqueur, il y a comme au fil rapport, on a katana, on a limité. Donc bino, ça vous a boutin à l'arbitre. Donc tout à l'heure match, non mon arbitre habité, t'es boutin arbitre qui m'a ballon. Et ça bien pour moi mais mon ballon qui. Donc ici quand tu as habité. Habite pas to karatora la ndenge nae. Donc bino mo mo betara siffler to loba. Bon là c'est bon li mama bina soto sala. Bon li mama kana soto sala. Mais habite bandi mama bia batu. Mais ce que comme mon na na ko mawa. Au fond na chroniqueuse a joué avantage moko abimina leader moko a joué mission comme loba on a bimana 6 ans passé l'émission va combien mais leader na bala o semaine nanda kone bala chroniqueuse ba ya suko duka mbali na ye soko bimagi na ye oza mubulu parce que avec il y a bala beta bon na yo garde ça pour toi même est-ce que tu as besoin nango et ça titre masolo nini o sombaki nini moko ya yo bino chroniqueur ayamba chroniqueur ayamba chroniqueur na ligne na événement mikolo waouh bon aval 100% chroniqueur le mama lutumba beta mama lutumba c'est beau tout ça l'événement mais ce événement événement c'est ndaya kufi mama waso président ya mukila bimaki mais ce que zate comme mama musique boya mbaba bana monde la musique yango mo lebele ba comme le mama de ce pola na nzungu ba mataka toujours likolo na mai taba tshaba na mai mais bazo boaka bango bazo lamba bango te na tout temps on a tali chroniqueuse alo ba bimana leader moko moi tanga leader dia kuta yuso ntatang 6 ans passés mususu boye mususu bo finga batu taba kotika bango to taso ba kobala ba ministre ba PDG mona ba liso ka batu moko ba beta so matolo mozo mona to taba mo mi ma kelele la te va ko kango ya fingo o pena mo s'appelle déjà Régis des o te o moi c'est ministre ya mine a il y a ministère qui était comme que bonga boyeba mbali na ye boka tasu petit mo ça théâtre pas mutu boka tasu petit mo boye mais ma god ya mutu mais mon na finga bato ndira bonga donc eza na sensité ba leader ba chroniqueur pe ndenge moko bo ça la boulot na bino bo ça l'église au milieu du village
ndenge président wera rozulanga na ndenge mabete taso ya ndenge rozulote nga taso suppose asala Frank Temai faux to papa chéri et la barrière exacte asala fo mamo soko sakana asala fo mamo mais ngas ko soki to sankara sali papa chéri fo papa chéri tala moi na so wenge biso to sesi bango kopo biso to bisi bango ni ba floko te ba freinage asara pe ba camarade nanga akobenga masana pekisika mbamo vice versa ngabe na to ba président wera na ko sala ko mo ba kala akobenga papa chéri doser na ngisu bongote ngauta no sa ngango au moins bina na belo mo fo maison mais abengi mosaka la chaîne auquel l'on a encore on a na otalo na choke chaîne canal kina na canal kino combien président na talbo OK na mo bino market tabwa na mo bino na vision manga abo lo ba na yoka o longo le logo lo ba na chaîne wana abi ozo toucher na za camarade noté a camarade nango yebakete ko po to sale fort boza nango ndenga futa ka sanga ndenga futa yo o ko toucher ete mo to koli nango l'esprit donc ngala bango biso na bino pa na bango toza impendenge moko penzate omoni to sa pe musala mokote omoni tango mbula na tango na babi tango fete na lupango kolo lupango na besoin mon traité pe ya la rane wana bi mono tala ba il y a 18 côté so kuluna ma fort il y a 20 fois ko taka na suicide donc kolo lupango la rane wana na besoin mon traité yeka bon au revoir ya bon que bien ngona mbula na likolo mo ba ko semyo o mbula likolo mais mbula na ka likolo so mbula no kolo lupango à l'aise donc faut so pas tu abimi à la mayele asala boulot bien mono bikisi ba ba so na boulot nazo na pacho mais zo ba tutu moi na sengele non pardon si na pese conseil taba pesa ta masu atoli bata boîte pe ba fonlara mato il faut bien tout autant les balais ce qui mbongo ezaki compliqué bino de ba pesa ba marié toli célibataire pe ayokara poside qui para combat célibataire était marié donc on a na pacho ezwa ba chroniqueur là na kendara bon hormone en grave mais conseil ça le roi tonga j'aime moi ba yo chez tonga c'est canité ngaya tonga la faut selon donc conseil dans notre fois soit rappelle c'est peut-être soit poser conseil le fois soit yo mon on est mon ça Alexandre là ça te met d'autres personnes des conseils ce qu'on changer était donc tout ça la boulot na biso bien événement yango to tasko ba chroniqueur yamba chroniqueur pesa so ba argument c'est papa Lutumba expliquer so munene au moins so tala talinga pas Frank Temai akangi ba parole ça va merci mais aux ara limité quoi merci de la bibiso para yo et ça biso bien alors plutôt ceux qui sont na biso même to so les a tellement qui to OK to rebebisa on les so là du chance mon papa Lutumba ala papa langa bokilo na biso so bana kitambo nyonso Moi le président ouais mapata bokila ba frère bala kitambo nyonso ndenge papa Lutumba moi si naye na lo mami mama Kelani mama lega madilu moi si naye ya ndak mais moi si mama lega madilu mama Kelani maele aveni nanga bandundu na diagonale na lagina lekine José Kelani au Kangami na kato Kelani akufa en fait ça va chérir sainte donc trois passer donc on va faire le Lutumba R na lingi papa lek nanga deka nana mona le papa Lutumba R na lingi na makamune belé o na lobeza même pas katikati nana makamune tala to bozongela susu mutapesi pe mise gu bala tarabu nzambala na bandinga papa Lutumba grand accompagnateur mutema munene soza le logo yebi a luko ya koyemba avivaki bongo bango batu bana vivre bongo série na bango zomona tabule azuisa mangwana aye na ye l'orchestre surtout officiel bati bien même ndemo bango deka ba biso ba ma pam su ba so maka bango de bango le des leaders pas absolu les infos micro ya liboso ba mise to wana sima merci beaucoup ça va zomona bagi na bazana makamuna bango ba laki nango je sais pas imiter ce qui est bien to copier bango poto umela et le remora sikato ça te ata kitena mutasala ngo de akala merci beaucoup ça. On peut s'en botter là comme un épisode car émission. Ouais, bah Lutumba 1, Lutumba 2, Lutumba 3. D'après Frank Temai et Mosaka. D'après Mosaka et Frank Temai. Ça va. On a fait si la CP belle famille c'est battu toi toi papa chéri. Et papa chéri a toujours dans studio. Quand tu studio journée mon quoi tambour la balbala et papa Lutumba, honoré papa Lutumba. C'est ma zone studio. Ça c'est na deux volets, au moins la première volet sur Sozate, deuxième volet on doit rejoindre attention sur mais voilà. Na lobby na kanisi peut-être que ça bon comme cause à bon la supposé donc azoya pour la bas de match la profiter la pesa batutu
au fond c'est ma pessimbo de la plupart peut battre ngai ba désolé nation na kena victoire donc il y a son vous avez la qualité mais lamba bon le botin na bon pas désolé Staff London City London la victoire ah City London bon et komaka et après 14 net et puis ceux qui au PC là le comité bengi ba peso ya bango donc quoi la pessimbo te mingi c'est désolé la pesi na mono pesi David Lutete mutu malamu mutu moko bien na mono pesi vie na nga Willy Musheni ko damboka pire vie na mono pesi Pero Tambo mais c'est le propre ah batu bien ngate musique ngabe mais c'est le propre de nous ta bo western nga triple semaine à chocolat abomi na carton ya a populanga nga de même que ya quoi donc elle passe western noir à triple aux elle passe non donc ya Pero Tambo na bilete sur la ko bwana pesi mbote na pesi papa beaucoup ba be pinati beleze so te voulais c'est un peu papa beaucoup ma beaucoup banque Tetendai deux fois tellement vendu passer ici immeuble Tetendai la PC mbote belé pas ça la PC Willy Lumina frappe encore en Allemagne na mama bibi tola la car na Wilby na pose na flat na bisonyoso la PC papi tombala mbote mingi le roi des amunda de makila ko de kokombui la PC Jérôme Bon États-Unis ah Paul Olenga ya va chimanga na leli mabe na CP na monoza yanga ya makila Paul Olenga Baden Pierrot la pesi nombo te belé pas bozali Julie Appela Lesline PDG Ali Maimouna pesi nombo te belé PDG Ali Maimouna Ben Olondo mallette mystérieuse Ben Olondo mallette mystérieuse la pesi nombo te na ba master tout bazana place moko na Sudaf ba sto mayaka bazana bato ba cigare bato champagne écrire bato ba bonga Ben Olondo mallette mystérieuse ta patron chaque dimanche à lire na mosaka mais na mosaka pour émission Maître Auguste Moukadi tose la chique vidette il y a des maîtres à vidette chique à vidette sur Londres et là pour 3 ans ma bête chique mon France ça aussi ça me colle Maître Auguste Moukadi azazo tangue belle sur mon musique comme le roi Bic c'est mon bon nom papier attends trop mon musique comme le roi Syllabis attends bien donc attends danger la PC mbote belé pas à Maître Auguste Moukadi la PC les bogards du barreau magistrat tout le monde allez gars on a beauté Maître Camille Ouma Claude Besson honorable to me la kana maman Esther na Besson na ngaya moi c'est madame Françoise Nyombo moi c'est Kingo Libois la PC mbote donc oyo spécial Lutumba 1 d'après Franck Temaye Mosaka spécial 2 et Rosala quoi tout exactement 4-5 vieux Bemba vieux yara merci Blanchard c'est moi qui vous remercie Franck Temaye merci également d'abonner absolument ça il y a Africa Info vous êtes tellement bien abonnez-vous encore davantage parce que on a besoin de bien vous abonner Africa Info c'est Franck Temaye boya awa bo le ka ba za star koyemba tona kikoso fo le ka ne ba yeba yo et puis awa azo kipete ozana l'activité non commerciale au flat yebana ozana bakamon ngo sala benga France Temaye awa c'est bon marmner le canal en Afrique Info quoi pepele merci beaucoup ça va Blanchard Moussa pour la pub et ça biso bien merci Maël Sadiki merci de moto na biso na biso Blaise Boliki direcab na ngai yaza wa direcab kitoko boulot kitoko ça biso bien bande auto à travers le monde na ngibilo mingi d'ici là portez-vous bien et à très bientôt merci au revoir Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Cité FM Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass,